Bonjour. Hey. Poussière. Ah. On parle ça tout à l'heure. Oyoki. Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso babenga mama ya mitu. Napesi bino mbote mingi ebwe mavipi. Muko wazima, est-ce que boza bien? Bayeba nga. Bayeba nga surtout bokomela nga mama nitu nga pe naza bino nyonso boza bayeba ngai. 30 000 abonnés wana boza bayeba nga nde nalobaka bayeba nga bino nyonso vous êtes ma famille du cœur nalingaka bino mingi babino mama elia nitu aha eh, tomonana kala eh. eh, tokutana eh. tomonana kala eh, tokutana kala eh. Nde nasepela so bozo réclame mama nitu sourire ezo manke ngai mama nitu aha ezo manke nga bon voilà mama elia nitu yeyo Naza masolo ya kosolola ni tosolola ndenge tokosolola lelo bamama e eh, bamama na nga eloko tokesola lelo vraiment nayoki mpenza mawa na makambo ya lelo makambo ya lelo eza na papa moko abengaki nga mpo apesa nga rapport ya bamama alobi mama elia nitu Yo nde oza deuxième mama ya bana alors nazobengo lelo napesa rapport sikoyo nayolinga kofungola matoi ya mama soki azoloba bayokaka ye mwana oyo ayokelaka baparent te abongaka te na vie mwasi oyo ayokelaka mama na ye te eza mabe makasi il faut koyokela mama alors deuxième mama na ye nasolola na bino bandeko na ngai donc makambo nakosolola na bino bolanda nga bien papa oyo asali nga rapport ya mwasi na ye e mama mama Alo, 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 alo telefone. Botika matongi. Makambo lelo komi kosala nini? Eko makambo ya moke moke baenregistre. Kaka ozosala moto ozotonga. Eh, moto yango atongi na nga mama Elia Nitu, nasali yo ni. Papa nalobi mama Nitu, mwasi na nga atongi yo na telefone ayoki ye. Nga nabi eh, hmm. Papa na biso wana problème na ye. Eh, eh, ozokotuna boucle, nayebaki te. Papa na biso wana ayebisi nga boye. Abi na nga mama Elia Nitu, likambo baweli na mwasi na ye eza likambo ya nini ya propriété. Abi mama Eliane, mwasi na nga propriété mokie ndako solo. Mwasi na nga alingaka kobongisa ndako te mama Nitu. Mwasi na nga ntango na ye nyonso apasaka yango kaka na telefone. Nayoki atongi na yo mama Eliane Nitu, mwasi na nga atongi yo. Ngai papa alobi nini? Abi eh Naloba nga bi papa aloba noka atongi kaka nini loba kaka oyo oh, atongi yo kutu alobi yo oh, mama nitu ndenge aza wana ye mosala na ye kaka akotelaka ya mibali akotelaka ya mibali ye akanisi nini yango bamibali yango kutu ata osaleli bango nini so mobali abi atrompe ya kotrompe na ye yo kaka eye akanisi nini ngai papa tikoloba kotonga ngo tonga mpe kotonga ngo mpe kitoko makasi nde nasepe mpe na kotonga na esali na bien sikoyo ngai naye koswana na bamama bamama na ngai oyo botalaka ngai bamama na ngai ya Eliane Nitu TV préparons-nous pour le mariage ngai mama Eliane Nitu nazalaka wana na balando toujours ke émission préparons-nous pour le mariage ezalaka mpona kobebisa te ezalaka nde mpona kobongisa ce n'est pas pour rien je suis votre deuxième mama naza mama na bino ya mibale yango naza kopesa conseil naza koteya bino ozala oza na 70 ans 80 ans nga naza kaka deuxième mama deuxième mama na bino nyonso ebwe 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 mavipie moko wazima ah, ah, so boyebi nde nga nalingaka bino je ne vis que de votre amour eloba nango ata mwana oyo karine je ne vis que de votre amour po bolingo eh, bolingo bopesaka nga Bomoni nde nayaka sante tala ngebunge botala nzoto ya mama nzoto ya misuni misuni mpo na nini bolingo na bino ti so nalai na bino abi eh, ba 30 000 abone na nga baza so na vende abi eh, balingaka nga mingi deuxième mama na bango yango naye koyebisa na bino bandeko bozotala nga réclamation ya papa na biso wana mama soki olamuki na ntongo eloko ya liboso okumisi nzambe opesi nzambe merci mpo na pema ya bomoi Soki osilisi wana mama na nga kota na kati ya salle de bain sokola. Bomona nga nde naza boye te. Nasimbi camera te na asimbeli nga camera. Boyebi ye kaka 1m85. Asiko na nzela ya bino asimbeli nga camera. Mais na ye moko te azotala nga bo aza ko admirer azosepela azoba eh Chibota. Na ye moko aza ko admirer aza kosepela. Kasi soki masebe ezalaki kota ngaki alinga filmer ngaki aboya na nga filmer te. Maintenant ye moko azotala azolula bi eh nabala nde mwasi propriété mama mama nitoya kitoko eh mama tuposo na kitoko me poso na nga mpo nasukolaka yango nasukola yango napakoli yango mafuta nasukoli yango napakoli yango mafuta mama soki olamuki na ntongo sukola nzoto brose monoko fungola ndako aere ndako na yo mama soki osimbi mobali so asimbi bo ezala propre mama ezala poussière te. Bongisa ndako na yo, kovanda kaka na matongi te mama. Ovandi kaka na kotonga baninga, ovandi kaka na koenregistre baninga, ndako salite. Mama, yeba kobongisa ndako. Mama, kabelo ti awa. Me biloko ya kolia na kati ya ndako olingi kosomba te. Papa na alobi eh, mama Nitu, atako basengaka biloko ya kolia na bandako ya bato, oyo ya mwasi na nga ekomi ya koloka. Ngai papa nini abi nazokosa yo te. Atako basengaka biloko, abi mama moni biso ndenge toza boye bandako nde tozalaka oyo immeuble ya ba congolais, oyo immeuble, oyo immeuble, oyebika ba quartier ezalaka na ba congolais ebele. Mama, oyokaka nazoki ntango osala ba course te, wana mwa soso kuna te. Nayoki mbala liboso nga bi bon, eya moninga na ye ntango mosusu asengi kaka mpona adepane ye. Mama, lobi oyo asusu na ndako mosusu kuna, eh, nazoki ntango osala ba course te, oza na mwa mbisi kuna te. Ngabi me dis donc, oyo ekomi habitude. Nini mwa soki ndosinga mama kabelo awa. Soki azokende na kabelo, soki azokende eza kaka kaka boye, kabelo kaka boye, azoningisa kaka kabelo boye. Me biloko ya kolia pasi mpona kosomba mama Eliane. Ndako solo, azwaka te akobongisa ndako te, omoni ndako na nga. Si nabongisi kutu bakoko bakoya a samedi ntango bakoya a bakiti na ngai eza pembe, malgre bakiti na ngai eza pembe, ata bakoko baye, so bakoko baye na osala ndeni nazwi babilamba bafinikaka na bakiti, nafiniki na bakiti, bakoko basakani basakani basakani, jour bakepa na bango nakamati na longoli bango, kiti na ngai eza propre, kiti na ngai eza propre. Moto soki oya na ndako na ngai, fokota ndako na ngai eza propre. Soki yo moto otiaka kabelo na oti awa, linga mpe place ozoyamba bato ezala propre. Soki ofungoli ndako na yo, oaere ndako na yo, mwa spray oyo eza combien? C'est kaka ba 3 euros oyo kaka pa papa, pardon déranger yo te, kopesa na mosika s'il te plaît, po déranger yo te. Pa pa ozwi mwa spray, otie otie na ndako, ospraye ndako. Matisi na angolaise, ospraye ndako. Eh, nalobi yango bozwaka nde bozela ngo spraye ndako. Eh. Aha, mwasi abongaka boye. Mwa ta ta ta, mwa spray ta. Okamati otie mwa spray na ndako na yo. Soki omoni oyo ya kotya boye, ozalaka na difficulté ya kotya, obosanaka. Okokosala nini? Okoki mpe kosomba oyo. Soki oza na difficulté, osombi oyo. Oyo ezalaka nango deja libela, okamati oyo, osombi. Carrefour, eza nango na Carrefour mama. Yaka biloko ba 5 euros. Ata 6 euros, ata 7 euros, ata 9 euros, esa eloko te. So ndako ezala so kitoko yango pa eza nango awa. Soki okamati osala yango malamu, otya yango na kote moko, okoki mpe kotya yango ata awa te, ezomonana, eza yango problème te. Ya nango spray na yo ya ndako, okoki kopose yango ata boye, eza problème te. Evandi evandi efuli, evandi evandi efuli, evandi evandi efuli. Heure nyonso ndako no ezozala nini? Solo kitoko. Foto ya bolingo mpe kobosana te. Okamati mpe opangusi foto ya bolingo, fo kopangusa foto ya bolingo, opangusi foto ya bolingo, otali place nini nako kobongisa? Ah, obongisi. Pourquoi nazoba kobongisa? Po soki mobali aza kokota ndako, akoti na ndako, ayoki ndako solo kitoko, ekosala ye bien. Eh? Soki mobali akoti na kati ya ndako, ayoki ndako ya solo kitoko, ekosala mobali bien. Ata kende kotambola soki wapi, soki wapi, mais ntango ayoka ndako no ya solo kitoko, esala mobali bien. Mama, fo kozala propre, ko encombre ndako te na babiloko soki ndenge nini mama. Mpo na ngai natondisa na ndako te, kaka sala manger na ngai ndenge evandi boye. Natie mwa photo na mwa portrait oyo. Pourquoi? Parce que ye moko moto abalenga te nde tokotala lokola Adam na Ève. Ntango akokota boye, akoti mbona na na te, soki akoti boye mwata bien, je suis occupé désormais na bala Eliane Nitu. Amoni moke naza occupé, ata makanisi naki de gauche droite, akanisa bi te. Mokolo wana abalaka ye nalataka kaka le pignateli, donc blague kutu te. Donc nayebisa bino ba mama, ba plainte ya ba papa, pangusa ndako na yo, mo ndako na nga na se, napangusi deja, napangusi ndako na nde bomoni boye. Ndako na nga napangusi yango. Pangusi ndako na nga, nazwi kikolopa na nga pa pa pa, nakolopi kolopi ndako na nga. Ba mama bakoma kovandela kaka kotonga nde tozoboya. Bozotonga nga mama Eliane Nitu, nasali bino nini? On donne ce qu'on a. Napesaka bino kaka sourire na nga, napesaka bino kaka maloba na nga, technique na nga, coach, na coach bino kaka ndenge osali ya kovanda na ndako. Mama kosengaka biloko ya kolia na baninga. Toke, ah, nga na bino, hein. Makambo ya kolia oyo nde kutu makambo na ngai. Makambo ya kolia nde makambo na ngai. Lelo biso kokota na kati ya cuisine, na expliquer na mama oyo bisengasenga, kosenga biloko ya kolia na bandako ya bato, kosenga biloko ya kolia. Lobi osengi epai ya Matiti la Angolaise, lobi osengi epai ya Mama Bernaise, lobi osengi epai ya Mete na ngai na Toulouse, lobi kuna oki osengi epai ya Bea Zakari, lobi kuna osengi epai ya Mama Eugénie Mongai po mwana nga. Lobi kuna oke osengi epai ya Guylaine Musoba. Lobi okei osengi epai ya Fifi Kasenda la secrétaire. Lobi yo wana okei epai ya trésorière Clarisse Kongolo. Lobi okei epai ya Carmel Fule. Eh ba mama, ata kutu babibo wana banda kokangama kangama kangama, mobali a déclaré mama ye, mobali a déclaré. Nazo beta bino lisolo yango. Oyo naza koloba na bino ba mama eza jeu te. Oyo naza koyebisa bino ba mama eza makambo ya solo. Papa oyo abengi nga po ayebisa nga mwasi bisenga senga, kosengaka sengaka biloko na bandako ya baninga, amesana kaka telefone, ye kaka telefone, telefone, alinga kosala mosala na ndako te. Mosala na kati ya ndako, mama olingi kosala mosala na kati ya ndako te. Ndako ndako na yo, bana ata basali mosala, bakosala mosala malonga te, bana bakosala mosala likolo likolo. Mama olingi kosala mosala na ndako te. Mama oyo bisenga senga, mama oyo bidefa defa, alingi komona place baoteka kabelo te, alingi komona place baoteka mwa super te, alingi komona place baoteka mwa boye te, kaka kodefa kosenga, kodefa kosenga. Eza mabe, eza ba comportement mabe oyo mibali mingi balingaka te. Ce n'est pas bien bizaleli wana. Papa wana ayebisi nga, alobi: "Mama Elia Neto, mwasi nanga ela du mal ya kosala bacourse." Biso nyonso toyebi ke na kati ya mboka na biso oyo ya poto, mobali soki afuti ndako, afuti courant, le reste mwasi asalaka. Soki ndako eza kolia te, ndako eza kolia malamu te, faute eza kaka ya mwasi, eza susu ya mobali te. Po toza na mboka oyo mobali aye na 1 euro 50, mwasi aye na 1 euro, tosangisi ekomi 2 euro 50. Nde nde tozovivre na yango, toyebi yango. Na poto ezaka bongo, na poto kaka te, même na Kinshasa ekomi ndenge wana. Ekomi ke mwasi so osaka te, mobali aza koemmerder yo: "Kende oluka mosala, kende, okende kosala, kende te kosala ta mombongo, kende oteka ta maba." Ekomi ndenge wana. Alors bino bamama ya poto, nakosa bino bamama ya poto, bizaleli oyo bamama, mpo na nini oza kokolesa mobali na yo te, oza kokolambela bana te? Songi songi elobi ngai monde okomi kobimisa bavoice na bino. Ekomi ozosala na moto, ozotonga, baza koenregistrer yo, ozosala na moto aka motuka moyen te, nzoka aza koenregistrer yo. Bitongatonga bino baoyo bomesini kobengaka bato kotonga, kotongatonga, kopanzaka bato, bokomi kobima na pwasa. Bidefadefa bamama, bidefadefa. Oke kote odefi mbisi, oke kote odefi soso, oke kote odefi kabelo, oke odefi maputa. Ntango oza kodefa biloko ya bato, yeba mpe kofuta nyonso wana. Kaka papa wana moto ayebisingaki mwasi na ngai na kodefa, mama asakani te. Moziki de gauche à droite, moziki étoile filante kuna na nini na Toulouse, kaka yo moziki. Soki moziki nini yango wana, oza na bamoziki kilikili, trop de moziki, trop de problème. Olinga olinga te, oza na baproblème. Alors mama, soki oza mwasi ya libala, soki mobali no alingi ozala moziki 5 te, mama tika. Eloko nini bozalaka te ti mobali aza koloba, ozoyoka te? Soki mabala ekufi, bino wana mbango na bostra, bazwi nga mobali, bazwi nga mobali. Nzoka bazwi mobali mpo na nini? Oza incompétente, ozokoka kosala te makambo mobali apekisa bo olingi te, mobali aloba bo olingi te. Bamama, c'est pas parce que biso tolata pantalon na poto ke biso tokomi mibali ya. Non, ce n'est pas ça. Eloko babengi respect, baparent na biso babandaki koteya yango, respect. Lelo oyo la plupart ya bato balingi korespecter so mibali, alongolanga kuna, atika ngai, ngai na beni. Eza bien te. Bamama, to revoir. Bozotonga ngai ye, papa na bi baotonga ya kotela ngai na mobali oyo yanga 1 mètre 85, aya mpe na nzela ya mino. Naza nde kosunga mpo naza deuxième mama. On donne ce qu'on a. Soki nazalaki célibataire nde si bokonga ba hey, ye kuta te ayaka makambo ya libala ya bala. Bamosusu mpe bateyaka mama, bato mona mpe mibali na bango te. Oyo yanga bomonaka, bouti mona alakisi bino bafoto. Mosusu mpe azoteya libala, kutu libala boye, me mibali mpe bamonanaka te. Aoteya libala, mibali bamonana te. Ngai nateyaka avec preuve. Soki kolamba mobali te, yanga nalambelaka ye. Mama, somba biloko ya kolia, mobali alia. Mobali aza koréclamer, soki bake kozwa ye na motu mosusu, doko banda kolela. Et puis eza soni bake babotolanga mobali, bazwanga, c'est la honte. Mwasi mpenza mbingaka nde na telemi bo babotolanga mo, bazwanga aya te, jamais wana esimba te. Je vais me battre pour récupérer. Au lieu kuta banda kose battre mpona korécupérer, il faut nabongisa mpo asala nini, akende te. Eh, papa, papa, mon frère Mongai kaka aza mbinga ndenge wana, po yebaka na nzela ya mino, ata naloba yango te. Kaka ndenge aza wana, mwasi mpenza oyo pikoli, kaka ndenge mama Egenie Mongai aza wana, oyo pikoli mpenza. Paa Mongai oke na nani yango abota yo, amona ye nanu te. Nasukoli maboko na nga parce que na na kati ya cuisine. Osokoti na cuisine, kosukola maboko oyo osasi. Shera, amezali kase. Kosukola maboko to kota na kati ya cuisine. Oyo eza mateya, liteya ya pete, mateya oyo ezali mpona esunga. Mama soki okoyoka, oyoki. Soki obokoyoka, etali nga te nga année oyo 21e année ya mariage. Soki okoyoka oyoka, soki mpo okoboya, makotali kamunoko etali na nga te, embadi. Ba mama, kolamba eza eloko ya monene. Kolamba oyo ebatelaka libala ba mama. Mibali balingaka kolia. Ya na mwa mwasi mwa abengai nga lobi aza na Londres, apesi nga rapport. Mama Elia Nitu, mama mobali na ngai alingaka kolia na ndako te. Mobali na ngai aliaka na banganda. Malgre bakangi banganda mama. Mama, obengaki nga lobi te, hein? Ozalaka na Londres. Nayebisaki yo nini? Nalobaki na yo, salela nga ba voice. Salela nga ba voice. Osaleli nga ba voice. Tala ebele. Nanu kutu nasisi koyoka ba voice te. Mais likambo oyo olobaki ke mobali na yo aliaka libanda, aliaka na banganda alinga olia na bandako te, sikoyo na répondre na camera ko bato nyonso basala nini bayoka. Babongisa. Mama, okozala olambaka. Mais ntango olambaka, oservir mobali, otunaka ye soki biloko yango eza bien. Otunaka ye soki alie bien. Est-ce que oservaka ye avec sourire? Oservaka ye avec simplicité, amour et tendresse? Ou bien oyaka kaka boye, ozwi kaka biloko no yango wana eh, na tieli yo osalaka bongo otiaka biloko no yango wana na tieli yo me ntango otiaka biloko no yango wana na tieli yo ntango okutana na mama elia nitu tendresse ezalaka awa tandula ntango okutana na mama elia nitu mama elia ntango poza chérie c'est bon la table elle est prête bon appétit aosali omoni réponse na yo obengaki nga lobi oza na londres obi mobali no aliaka na ndako te alingaka biloko ya nganda alingaka biloko ya nganda mpo ani oservaki bien te mpo mobali ya libala akolingaka biloko ya nganda te mobali nyonso alinga kolia biloko ya mwasi na ye mobali ayebi ke soki alie biloko ya mwasi na ye ekosala mwasi na ye plaisir mibali bayeba ba faiblesse na biso pardon bayebaka place ya kosimba yebi ke so nasimbi awa mwasi na nga c'est bon mobali ayebi ke mwasi na nga alinga kolambela nga kitoko mpo napesa motema mpasi lelo nakolia te oka motema esu e lelo alie te napesa so motema mpasi lobi nakolia te mobali moko abiki ndenge nalie te boye deux jours na corrige ye mpo mwasi na nga alambaka avec amour et tendresse alinga nasala nini nalia bien ndenge namonaka ya beya zakari zakari e zakari ya beya e bandeko namonaka mpasi ya so abengi nga Mamuna, mamuna, nauti olamba mfumwa moko awa. Eh, Zakari lelo alie kitoko moyen te. Eh, mamuna nakei, ademane voiture mbangu. Nakei osomba makayabu. Eh, mamuna, yabe ya soka abenge kaka. Mamuna, nauti repasser chemise ya Zakari. Mamuna, nalambeli Zakari po ya babe yanga mamuna. Mamuna, nayembeli, nalambeli biloko nyonso papa Zakari aliaka nga nayeba yango nyonso. Oyo ole nalambeli Zakari. Nalambeli Zakari boye. Nalambeli Zakari. Eza modele ya bolingo na bango. Omwa aza kolengela mobali na mambo ya kolia eza malamu. Ngo mama oyo papa ayebisi nga ke yo mosala okosengaka bato biloko ya kolia mama mpo na nini? Kabelo ti awa. Opakoli otoli ngwa. Biloko ya kolia olingi kosomba te mama. Eh, yoka mateya mama Elia neti okende kolela na bostra ekozala trop tard. Ekozala trop tard ntango oke bostra. Nga bavino mama Elia neti. Soki ntongo etani nga natunaka chérie. So nakosi mokolo mosusu boya kotuna ye. Nga natunaka chérie naye nalambela yo nini? Chérie lobi ntango natuna nalambela yo chérie loba ye nini? Chérie loba ntango mosusu naza na nkosi. Mfumbwa. Na nini? Na miso kauka. À part wana, faut que ça. Ah, nini espirenga, voilà. Nasalaki ba nini ba ah. Cotis. Voilà, ngai lobi natuni chéri, chéri nalambela. C'était hier. Ayebisi nga nalamba mfumbo abanda na cotis. Ouais, cotis. Abi na ngai salela nga cotis. Ba cotis yango oyo. Chéri abi na nga salela nga cotis. Ya ya cotis eza 7 euros. Ce n'est pas la mer à boire. Chéri abi na nga sale cotis. Cotis ye yango oyo. Yango na tie awa. Alors cotis oyo lokola aza na nini na aza na graisse ebele mpona kobatela santé ya mon amoureux de mari na tie ye bomoni citron mpona kobatela santé ya mon amoureux de mari avant na bakotisi na nga voilà mpona kolongola ye epuis atiaka goût atie na kotisi na ngai moni yango voilà c'est ce qu'il m'avait demandé hier mais lobi lokola asengaki nazalaki nango na ndako te nazalaki oblige ya kosala nini kosomba nyonso na mpo nalengela nini libala mpo nalengela kozwa eloko wana na likambo te me kobatela yango nde likambo. Okoki kobala première fois, obateli te, obi na kitoko, bakozwa ngai. Obali deuxième, okobanda kobala, kobala, kobala. Mpo na nini? Mpo yo obatelaka te. Yo moko faut osala première pas, nsima Nzambe asala deuxième. Yo moko batela libala na yo, yo moko olengela libala na yo. Sikoyo chéri asengai nga kotisi so, nalobaki alingaka ndenge ata nasali na nga te. Ake kolia kotisi oyo kote mosusu, nayokisa ngo heureusement kuteleka nde pamba te chance alia pa bato kute mpo parce que aza déjà convaincu, ayebi liboko ya mwasi na ye. So ayebi biloko, abandi compare na ya mwasi na ye. C'est ça le problème. Nasali kotisi mpo napesi raison te. O nasengaki okotisi, olambaki yango te, yango na te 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 te. Asengaki nga mfumbwa, fumbwa yango chéri, mfumbwa yango nasombi e fumbwa na ngai yango oyo nasombi, fumbwa na nga yango oyo natie yango na mai, nasali 2 jours. Ngai nayebisaka bino vérité, 2 jours mobali na ngai azolia pilipili ya kobweta. Ngai sikoyo nayebi lokola aza mokongo, aliaka pilipili ya kobweta. Sikoyo lobi tokendaki nini, chéri, faut ozwanga mpenza elongi na expliquer bango mpenza ndenge ofundaki ngai. Na expliquer mpenza ndenge ofundaki ngai, chéri. Lobi biso tokendaki enterrement na chéri, mon amoureux de Marie, 1m85, monsieur Nitu Capitao Kaluvila Kaniko. Afundi nga epai ya mami. Boyebi mami tima koko. 2 jours na biso, mobali nanga pilipili ya koboyita, nazwi yango kaka na kati tatata, natie na sani tatata, parce que naa parfaite te na terre bino, me naa parfaite te papa. Nazwi pilipili ya koboyita pampampa. Chéri, nakosi? Chéri, répondre s'il te plaît. Non, mokosi te. Voilà. Là, tu dis la vérité. Voilà, napesi pilipili ya kobota 2 jours. Chéri alobi eloko te. Chéri avandi calme. Tobimaki ngai na ye, toke kokunda hier. Tobimaki, omonaki video na sembe nabiki, nawuti kokunda na matanga, bato basani babunde. Ntango amoni kaka mami koko ya bana na maa koko, mami boni, ça va? Eh, mami, mikolo ebele ozoya te kaka mpona korona ngo. Mami ozomonana su te. Mami alobi te papa, natiaki programme, soki makambo matanga esili, semaine okuna na koya, bokomona mpe mami akoya. Oyo alamba bino bandaka na batushe wana bomonaki. Abi e mami oyo ako mponga mikolo oyo nakomoliaka pilipili ya kobweta. Chéri, nakosi? Non, non. Eh, ntongo chéri afundinga epai ya mami quelque part, ngabi wa bongo mpona yebisi yo mposa ya mami, mpona yebisi yanga teke pilipili ya kobweta eza bien te. Oyebi yango très bien. Ah chéri, si bafundaka bongo. Mais bon, mami aza moto mosusu te. Te, mabe eza te, ofundaki nga motele, nasombi pilipili, chéri. Voilà. Pilipili yango nasombi. Eteyi yo. Eteyi nga. Pilipili yango nasombi, lelo naosala pilipili. Mama, yeba kolambela chéri na yo. Mfumbwa yango, chéri, misaka papa yango akomisa papa. Chéri, tala e o mpenza mbisi te. Chéri mo ebikaka mwasi wana na mbisi. Tala mbisi, chéri na nga, tala mbisi. Eh, bo chéri, chéri ya bo mpenza otika nga mpona kolia. Chéri, simba te. Chéri, chéri, loba kofu mokanda na ngai ya meta, yoka ya mete lengela papa ye do. Bomoni mbisi, bamama yama ye, natiaki yango boye, natie mpe na mungwa kabelo kaka te. Mama, kolakisa kaka te yo nde olataka kabelo, yo nde opakola produit, otela te. Mama, alakisa bomwasi na yo mpe na kolia. Mobali alia kitoko. Tala mbisi, bandeko, oyo nakolamba yango avec amour et tendresse, eh? Omoni, tala mbisi, bandeko na nga, bomoni mbisi yango natie na mai, nalambela fumbwa. Chéri, siko ngai nayokaki mpe mposa Thomson, nasombi mpe Thomson nanga. Omoni monde eza trois bolo kwa biso, toza de Thomson moko natie, natie mpe Thomson na nini, na mfumbwa. Comme tu veux. Et toi, qu'est-ce que tu veux? Non, mais c'est pas mal, hein. Voilà, natie natia Thomson acha. Ok. Natia Thomson na mfumbwa. Yo linga lokola olinga mbisi mingi te na nini, natia Thomson na mfumbwa moko. Après nazwi mpe mbisi, natie na kati ya mfumbwa. Ok chéri? Ok. Voilà, maintenant Thomson mosusu na kosala na kokalinga yango, mais na kokalinga yango bien. Yango sikoyo nalakisa bandeko ndenge nini na kosala Thomson na nga oyo na kokalinga. Comprendre, chéri? Voilà, sikoyo Thomson na nga oyo nde bomoni yango, na kosala yango boye, na koassaisonner yango, après nakalingi yango. Thomson na nga na koassaisonner, na kokalinga yango. Mpona kalinga Thomson na nga ezala bien kitoko, ekozala nango kaka simple, hein? Thomson na nga ekozala simple. Nakotia yango kaka ndembi na biso oyo wana, kotia na Thomson, nakotia tangawisi oyo na kati ya Thomson, na ail na Thomson, na citron. Nakotia yango citron mpo ezala bien. Thomson eza misato, moko nakotia na mfumbwa, mibale eza ya kokalinga mpona kolia. Naokeli yango mposa biloko na nga oyo nyonso, liboka na ngai yango oyo. Nakotuta yango kaka na liboka. Nakotuta yango, nasali yango assaisonnement. Eloko moko mpe nangi nabeta sete nde tolobaka na lingala bamama. Soki oza kolamba, zala na cuisine. Soki oza kolamba mama, kokende kotambola te de gauche à droite, kovandela kotonga te soki oza na cuisine. Koloba te ke natika nanu biloko yango wana na moto, natongatonga na ngai nanu soki nasisi kotonga, apres na kolamba. Ngai moko nde naza awa nayebisa bino ke nayebisaka bino verite. Nazalaki na salon, naza kotala makambo na ngai na television. Nakamati na kosala quaker. Natiki quaker na moto, nake. Ntango nakei navandi, nabosanaki natie quaker na moto. Bomoni nzungu? Opozi nzungu malamu, eh? Bomoni nzungu? Quaker ezikaka te, quaker eziki. Négligence. Ne pas être attentionné. C'est ça. Quaker esala nini? Eziki. Mpo na nini? Nazaki vandelaka television boye. Ezikisi ngai nzungu. Na yango mpo na kosilisa, naza kozisa na bamama, propriété eza très important. Très important. Quoi, nga mpe cuisine na nga ezango monene te. Oh, soki monene ndenge nini? Non, concombre yango te cuisine na yo. Eh mama, concombre te. Omoni eloko wana eza nécessaire te, bwaka. Tala kwanga. Eh, oh, kwanga, eh, chérie. Wana kwanga, wana tala. Mame, eh, eh, chérie, tolia kitoko, eh. Omoni kwanga, chérie. Olia kwanga, chérie? Non. Olia nini? Oh, semoule. Eh, chérie, okoma moluba. Ah, te okomi na elongi ya semoule. Ah, chérie, eh, abi olia semoule. Mukongo ya moto akwanga, nga moluba nakoma moto akwanga, mukongo kaka semoule. Mais chérie, oza pe na raison ya semoule, oyebi pourquoi? Semoule oyo tanga biloko ezanga te, manioko. Ndenge abi olia semoule. Soki abi olia nini manioko, manioko yango oyo. Chérie, oza pe na raison kolinga olia semoule, oyebi pourquoi? Semoule oyo ya nani ya mama ya Wenzagamela. Oui. Oyo eza pembe, eh? Oui. Voilà, yango ozolinga yango. Ba mama nakanisi tosali tout. Soki nalambi, nakolakisa bino ndenge nalambi, nasi na expliquer bino ndenge nakosala thomson na nga. Bino nasala thomson na nga yango oyo. Nakokalinga thomson. Nakozwa ata na nga, nga alamba na bolingo nyonso. Eposo na olamba bi Nzambe, sunga nga biloko na nga ezala bien, so mobali na nga alia sa nini, asepela. Ma titi l'angolaise, la fille de ma mère, je te fais de gros bisous. Eh, ba bisous na bino nyonso to bandeko na nga, bino nyonso to oyo bodisposa temps na bino mpona kotala ngai to mpe mpona kosala nini, koyoka ngai. Napesi bino ba bisous na bino ebele. Merci beaucoup na bino surtout bandeko na nga. Zela zela zela. Ah, ah, ya Marie Camille, je te fais des gros bisous. Ya Marie Camille la française, je te fais des bisous. Ya Marie Paul Lumbu, ba bisous ebele, embrassez nga papa Jacques, pese ba bisous na ye na mbunzu. Biloko na nga yango oyo tout à l'heure bokomona nga. Mais nakoyebisa bino soki bosota émission oyo, botala émission moko. Nauta kosala bino eloko moko bandeko babundaki, mais oyo sikoyo eza na ndeko abengi nga, apesi nga histoire abi mama, bana babotami papa moko balinganaka te. Bakoza même pas na 1% oyo balinganaka. Bana babotami mama moko balinganaka, mais papa moko ata osali ndenge nini ayaka pasi. Apesi nga lisolo likambo oyo eleki na kati ya famille na bango ndenge babotama papa moko. Mais wana fana kende navanda na kiti, nabeta yango tranquillement po boyoka yango bien. Nakozala kaka boye. Nakokende na kiti, nakende kovanda. Boyoka lisolo oyo nabeta bino, boyoka pasi po bosala nini, bokolela. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalosa kuna. Nzambe, ah, mama Chantal Kile. Mama Alpha, mama nanga mutetela, Nzambe anubesha bana betu bonse. Bye bye.